Bika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvwanda sedeto tata mfumo mbanza betu bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga muna yetu tuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali na mokolo na yenga oyo ekotombe na le 2 février l'an 2025. Mokolo na yenga biso nyonso tobengami bandimi oyo tozali kolanda na nkombo ya Nkolo Yesu. Toyebi ete yango tata Nzambe asenga biso topesa yango na mobimba na ye na yango. Toyebi ete na mokolo na yenga yango Tokobengaka Tata Nzambe na mabondeli, mabondeli na banzembo mpe na miyembo. Mpe yengo mpe mokolo yango tokosanzolaka ye na lingomba ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu. Na mokolo na lelo awa na Yelusalemi, toyebiaki ete tobandaki na carnaval. Carnaval na tongo tolobaki kozela mbotama ya Papa Kisolokele. Maye tolobaki na tongo, biso nyonso oyo tolandaki, tolandaki malamu. Mpe na ntango ya ndako ya Nzambe, mateyi bauti koteya biso, biso nyonso tolandi malamu. Mama ya likambo bauti koteya biso na mokolo na lelo awa na kati na Yelusalemi, mama pasteur ndenge auti koteya biso, mama na likambo na ye te tozala bana ya botosi, bana ya koyoka, ya kolanda maye oyo batata bango nyonso misato ya bule batikelaki biso. Ezala Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Tozala bana ya botosi na makambo oyo baye bapapa batikelaki biso, mpe na manso oyo batikalaki kolakisa biso mpe koloba na biso. Na ntango tolandi makambo na bango, nde tokozala na kimia to tokobika. Tozala bana botosi oyo etangami na mibeko na ye ya mitano na mokanda na Moize na Tata Nzambe ete tosa tata na mama, bongo nde okozala na kimia na mokili oyo Nzambe apesi biso. Solo, soki totali malamu ndenge nini mokili ebandi kotambola, mokili eza kotambola ndenge nini, mpe biso moko na kati na lingomba oyo yikiyiki to oyo babengi na français eke turbulence oyo ekomi na kati na mokili mpe na kati na lingomba, soki tolandi malako ya batata na biso te, tokozala na mpasi mingi. Mpe Tata Nzambe akotikaka mokili na ye pamba te. Ba rappel ezali koya mingi, ezala na banzembo, ezala mateyi bazali kopesa biso na référence na kati na Bible. Lakisa na Bible, lakisa nzembo oyo jeteki auti koyembela biso sikoyo, oyo ayembi, oyo ayembi tango botelemisi biso. Tozali koloba, kozela nde maloba ya Tata Simon Kimbangu. Alobi nini? Ayikiyiki oyo ekoti na mokili mobimba, ayikiyiki oyo eza na kati na lingo na mokili mobimba, ayikiyiki oyo eza na kati na lingomba. Tolandi nzembo ndenge jeteki auti koyembela biso sikoyo, oyo kaka bayembisi. Papa Simon Kimbangu alobi nini? Manso esi batikela biso na ba message oyo bapapa batikela biso, oyo ezali kolobama tango nyonso, oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani azoloba ete rappel na makambo nyonso. Yango tokolanda moke na koreki selue oyo maloba papa Dengenda. Tozali koloba eh, papa papa tozali koloba nini? Toyebi bolingo, mibeko mpe misala. Batiki biso pamba te, me na ntango totosi maloba ya batata, na ntango wana nde tozwi kimia. Na ntango wana totosi maloba ya batata wana nde tozwi eyano ndenge nini tokoki kotambolela na mikakatano oyo ekomeli na biso. Na kati na mabondeli tomilakisa ete tozali bandimi. Mondimi akotosaka oyo tata alobi. Biso tata na biso lelo papa Simon Kimbangu Kiangani na reference aza kosalela biso na bamvwala misato, papa Kisolokele, papa de Alungana pe papa de Angenda Kontima Goriki. Merci Koreki, merci Faki. Ba papa balobi ete oyo akolonga te ezali ete buzoba na ye moko, pamba te alandi malako ya batata te. Biso nyonso tolandi yango malamu. Tokoloba ete bapapa ah, batikaki biso kapa maboye, batikaki kaka biso eh, eh. Balobi ete batiki biso na kati ya lopango ya molimo. Kanisa yo moko, oza kaka na kati na lopango ya molimo to ozali ya kobima? Soki ozali ya kobima, oyo azali kosala biso rappel oyo batikaki ye na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani, alobi ete tozonga na kati na mibeko yango oyo tozali kozela. Papa Kisolokele azali kobotama, alobaki ete ye ayaki na filet ya récupération po ete a récupérer biso. Mondimi molandi ya tata Simon Kimbangu, sosola na esika wana ndenge filet ya récupération na mbotama ya papa Kisolokele na le 12 février l'an 2025 ezali koyela biso na ndenge ete tozala petwa na molimo, tozala te ke na elongi na nzoto tolakisi ete tozali kolakisa ete tolandi bango, toza mpenza na papa Simon Kimbangu, nzoka nde na kati na molimo soki eloko ezali te wana buzoba na biso moko, ndenge balobi yango na nzembo lobi, ndenge bapesili biso programme le 3 février ekoma date historique na lingomba tata Simon Kimbangu. Maye malekaka na 1989, carte d'Afrique ese dessine awa na kati na Nkamba. Basengi biso, biso nyonso tofandi na Yelusalemi, ba chorale, ba mouvement. Lobi ekomi lisusu yenga koloba ete biso nyonso tomata na carnaval ndenge basengeli biso toyoka papa Diangienda alobaki nini na ntina ya apparition ya carte d'Afrique awa na Nkamba. Na ntango wana papa Diangienda alobaka nini na ntina na Afrique? Koloba ete manso mazali komonana lelo na mikolo oyo na generation na biso, batata esi baloba, esi baloba. Biso ba mikolo oyo tozalaka ntango wana, soki tozali kolakisa bana te oyo baza kobotama sika, ekozala na biso mpasi po bana wana soki bazali kobunga, biso nde tozo koyebisa bango te makambo nini yango elekaka na ntango wana. Nzoka nde bateyi mpe bazali kolemba te, bazali kolakisa biso, bazali koteya biso manso oyo papa Simon Kimbangu Kiangani aza koyebisa biso, oyo azali nde kolamusa biso. Yango fo telanda bango batikelaki ye mosala ya kotonga Yelusalemi. Na botongi Yelusalemi yango toza komona ete bikateli ezali se koya kaka koya. Papa Diangienda alobelaki yango ete soki bozali komona boye bikateli ekomi mingi, bamosusu te oyo bakotonga lingomba Tata Molimo Santo, kaka biso tondimeli papa Simon Kimbangu, biso oyo tobengami lelo ba croyant na ye, Biso kaka nde tokotonga. Na ntango toza kopesa na moke moke wana, tozali nde kotonga ndako na biso ya molimo. Misala ndenge Yelusalemi ezali kotongama mpe kolona na kobokola ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotinda biso nyonso wana, batata esi baloba yango. Donc papa azali kosala oyo batata bazali kotinda ye, oyo batata batindi ye, yango nde azali kosala, azali kotinda biso. Tozala bana ya kotindama epai ya tata, tozala bana ya botosi epai ya tata na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okombwa tata, mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu ye lusia musu tutambuli kwa seli yetu muzula kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.